Mbote mingi na bina sotuba ebolinga ka mama elia ni nitu. Na pesi bina mba mbote j'espère ke boza bia. Ndena lo baka toujou ke kolala kola mka eza habitude. Teka sita mzamba pesi mpe mabomo e. Kwe bala kukumi sanzambe eko pesi sanzambe marsi. Paske la vie ni nous appartient. Papo o pipa tiki biso. Toliki ba mwone eloko moko te zali kaka mabongi sanzambe. Nenge asala mokili. Nenge acha mutu na mutu na mkolo na e. Abongi selipe mutu na mutu mkolo ya kozong sa. Mwolimo epa ya zambe na mbomo e. Merci mingi na bina sa obolinga mama elia nitu. Obo sepe la kana ba emisha mama elia nitu. Obo partaja kaba emisha. Chama Melia Nitu. Soki pende de kozamba na liboso, okute na chaîne na ngai oyo na kosenga na kosabonner na Eliane Nitu TV. Après avoir kosabonner, ou activer cloche à notification pour que vous la notifier à chaque fois que émission ya sika. Okute na chaîne na biso okoka koyeba ke émission ya sika. Ekoti a okokotala po tozala ba émission bi tozala ba émission culinaire, tozana tosala ba vlog, tozana makambo bele tosala awa na kati ya Eliane Nitu TV. Lelo na kosolola boye bandeko. Lelo na kosolola na bino bandeko na nga obozo talanga ezali boye. Boye bi ke autoroute ko soa ba matanga mingi a mikolo vraiment to super matanga ya bato oyo ninge to lobaka biso ba kongolo to ba ke muta kombo muta sala kombo to tiko soa ba matanga ebele awa bande ko mingi ba ke ndeki ba matanga tango ba ke ndeki ba matanga ba comportement na bango ninge ba zeleki na matanga mingi e sepel sa ki pe bato te lokola biso to za bato oyo to ya ko loba likambo likambo ndenge ezali ninge ba yebiso le ko loba yango moyen bato wana bako ka kobanda ko expliquer makamu na bato ezate. Alors, oba ki na kati ya matanga babenga kinga pona kopesa ke mama nitu. Lokolo sala ka ba emission ko zala malamu o meka na ko lobela pe likambu oyo na kati ya communauté na biso. Likambu ngina ba bino bande ko bota la nga ezali attitude nini oyo muta ko ki ko zala nango soki akeyi matanga. Matanga ezali place oyo bato balelaka. Matanga ezali place oyo te batiaka miziki ki bato baza kobina miziki. Non. Ezali place oyo bato baza na pasi baza kolela la maison de deuil matanga ndako oyo eza kolela place obingi matanga esika muto akufeli mutu na ye esika bana bakufeli mama esika bana bakufeli papa esika bandeko bakufeli yaya bakufeli leki peu importe mutu oyo akukozala ke a longwe na kati ya libota moko bana bayebi singa ibo en tout cas mama nitu. Ba daron oyo ya ba congolais oyo ba daron il faut ba changer bien que ba kanzote ce que c'est tengama ba bisa ba bandeli zete ce qui est tengama moi était bonga azara tort azana raison zete ce que c'est tengama za passi pwenyo lokali susu ya lokola nenge na mokili suki nzamba sali mutaza boate mundela kozung c'est tout droit kozung c'est normalité. Pour nous faire ce qui est là, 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 ba daron bazo ke na matanga bazo na attitude ya matanga te quand même ba oumel na mboka poto baliko s'intégrer te na makambo ebele balika makambo bilamba balika ka biloko ya ba griffe balika biloko ya boye heureusement que nous on n'a pas vraiment copié nos daron wana bana ba français heureusement que nous qui sommes nés ici nous n'avons pas vraiment copié le comportement de nos daron. Comment est-ce que bato ba koufeli être cher ba koufeli maman moi na telemi azo sala discours est-ce que maman azali pour na maman azo sa nini azo kende na dernière demeure na ye moi na za ko lobana maman azo solola mais tout autour ba maman o balobi ke ba ko kunda moninga allô allô ba musu kuna basaka cha ko filmer ko filmer ko filmer non ce qui bana ya ba 25 à ba 30 ba komi ko sala la reproche na ba ta ba 50 à ba 60 ans surtout mon ta 60 ans mon ta 3e âge eza su malamu te eza malamu te okeyi nanda ku ya matanga okeyi place matanga ezali. Oli komona mutu te. Komona mutu afanda kia. So mwini kama mutu.
Boni, à qui on peut s'embotter? Attends la côte, on est moutaïebi. À qui on peut s'embotter? Ah, mon amoutaïebi. Oh là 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 là. Té. Les hommes à la moutaïe, le barba congolais qui est sopa, yo sopa kayo. Ils ont bien été. Zala, moi charisme. Lolendo. Ti, moi charisme. Ozali esika batu baze bele yo pe vanda. Batu oyo linga okende ko pesa pesa ba mbote ba monoko yeba nina batu. Bango pesa ba yebike ba yebio, ba kokipe ko tele mesika bazali ba ya ko pesa yo pe mbote ce qui est nécessaire. Ce qui est nécessaire, bon pe ba longa place baza eh, wana nani? Ah, nekena ko pesa mbote. Mu mona batu, ba vandi yo sali tour de salle ya ko pesa batu mbote. Za c'est léger, za bien ta? Za malamu ta? Bana ba lobi ki ba daron boza ba cimetière boza ko kunda boza ko sala ba live boza ko talisa sito ko somoni mutazo le ke et puis attitude ya matanga bible lobi vaut mieux aller dans une maison de deuil que dans une maison de festin nda ko fesse nda ko za na fête. Nanda kwa fete za kuna kaka. Bina nakuna bozo bina. Bozo bina. Wana ba la kisi fete. Donc mutu soko zana fete. Ozo bina te. Oko babi. Mbona vani boloko zana matanga. Wengi kwa sepela te mama bina. Eh te mato bina nabiso. Eh mama te mato bina. Kubona vani boloko wa mutekina matanga. Umuna eh. Bozo bina. Eh bina wana bozo bina. Bozo bina. Et la question qui est posée dans la fête, ou on appelle ça attitude, il y a place où fête est allée. Ce qui pourquoi tu as mouton à chouquer. Ozana limenia, ozana attitude ya mawa. Est-ce que mutu soko kei ko tala mutu azo azana matanga? Tango kuta bandu. Condoléances, osala bongo. Osala bongo te pourquoi osala bongo te parce que ebiki mutu azana passe na motema po akufeli. O kende ah. En tout cas, toutes mes condoléances. O migumbi pe boye parce que ça signe à respect. Ah, toutes mes condoléances. Ah, merci. Aussi mi moninga na lipeka. En tout cas, Hansamba a fortifié Zakanzela a besoin de ça. Ah merci. Attitude aux UP Yamatanga. Attitude Yamatanga. Ce qui pour Vani, Vani plus qui m'y a payé pour Eza Matanga. Matanga va kendra te gauche, droite, kende boy, okuni boy. Ma kesa kabo mwete Matanga. Attitude à Matanga Eza Yamao. Voilà pourquoi Nenge to kouta na mokili. Ce qui m'ont kende Matanga, ala taka mingi noir. Pour noir et à la casine, il y a tristesse. S'il y a tristesse, c'est à la couleur noire. Bien que noir, c'est à la couleur au balata qu'on a fête. Mais mingi mingi, na matanga, tola ta couleur noire. Et à la casine, il y a tristesse. D'abord, il y a ah, mouta koufi, ou la ti mouindo. Mais ce que moni mouta soki na matanga, la ti ba couleur, extravagance. Eza mabe, eza malamute. Wana ke matanga ta ke komila ke saba mona ye ndenga zali, ndenge alati. Signe ya tristesse zaka noir. Tomona ka mindele. Akufeli mobali. Alati tout noir. Eza signe ya tristesse. Oko mona ba finikie même. Moutou boye. Azota la gauche te, azota la droite te, aza concentré na likambo oyo e kwelie. Aza na tristesse. Ou comment la te mundele ba kiro kunda batu, gauche droite, mundele, bus to mesela, ouais, mundele se bazo kende kokunda. Ozo mona ba on se bazo sala pa. Pa. Bazo sala ba pa. Bazo le belo kote, ba on sala ba pa, ou bien ba simba ni boye, bazo tambola. Baza na attitude ya mawa. Attitude ya pasi. Mais biso ba tout mundu nyoso ya biso zaka ya exe. Ya biso mingi mingi zala ya kaya mabe. Matanga pe bakenda kayango soki oyebi pe muto ya kufi ndo kepe matanga awa na pote komi ata muto yebi muto te pokaka muto na kufi aza na kombo ayebana
tongo tena na sokoni lakini matanga me matanga wana moto akufi mama bolia te bomela te boyebana te boyebana te na vie couleur ya bana ko kenena couleur na yo ezala ba couleur opposé botika la koyebana te me yo wana na matanga ya moto botika la koyebana te tango zekina bomoni kaka boy kaka boy watu wasabi nake pesa mbote on dit mon tout le monde le machacha. Quand on a dit que nous avons dit non. Ceux qui ont dit que nous avons dit bio. Il faut que place aux alliés au Vandi. Nous avons dit que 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 nous avons dit Batuba ah, matanga muto yebite oyokika akombo botikala komona na tebo lia tebo melate batu muso akende na matanga ya batu yende kuna biso amosi pe asonam ndo kuna biso michikeva batikala koyiba michikeva tena bavina bango balia te ba melate batambola te bango na bake matanga me matanga yende kuna bango ya quartier papa mo quartier utiko quartier na bango utiko kufa papa wana yebane na ninga osana te bon muto akenda akene Bata la matanga, ba mtusu, ba mwona nite. Ba mwona nite nini nini? Mutu akartye na binu akufi. Kama isike ba mwona nite? Ifo ba mwona na matanga mutu akartye. Po mutu akartye za mkolo, mutu akartye bo yebye malamu. Po kartye banda banana 1, tina kartye 20. Yela kisike bo yebani bien. Matanga ya mutu akartye, ya ya kartye, noko akartye, papale ki akartye, ba mwona nite. Me matanga ya bato mutu bo yebite po bo yoki ka akombo po za mutu yebana binu anamba mboke. Ah! Ah, ça la rabongo. Est-ce que ça la rabongo? Non. Mikolo, il faut que ça la makambo oyo, eza kote ya baleke bazana sima, eza kote ya pe bana oto boti. Ce qui déjà bat boza mikolo, bana ba banda koya, o ba beninga baza ba jeune. Ba bino fo ebisa ba daron, ba daron ba changer. Ba daron ba changer. Ba changer ba tutude na bango, na ba place ya matin. Badaron va changer. Et puis, vous venez à la carte à matanga, kaka va combo ya batu, kaka ko tonga batu. Non, tant vous avez tonga, moutaza ko yoka, vous avez tonga, yozo tonga, moutu oa maye la vandi pemen, azo yoka bi, azala ande boy, oya ta sali fete a pesen invitation a okendete pardon, polo bi pa osani ni, a ko tonga ngaye. Makamo moutu sala kabiso moro ebo me la kape biso. Yozo tongo kwa saki, nena tongie, nenge na sambusie. Nzo kande batu mswa yungwa pe mene, babi, te, ya sambusa rabatu, ya finga rabatu, ya tonga rabatu. Upesi batu invitasyo ba yana, na wakendete. O tonga nga kena lingili kaya kuna yekuna, na wakendete. Biso mwoto bibi bise laka. Alors ba jene babi kena yepsa ba daron, bo change ba komportema. Bana ba lingi soki bo kena place ya ndako matanga, boza na attitude ya matanga. Boke nena basimetia tepo boke ndo la kisebilama la bino bolata ki ile te komanga. Bien sape, bien parfumé, te. Bien sape, bien parfumé, eza na place ba fête. Na place matanga te. Na place matanga za place ya mawa. Place batuba zo lela. Bible bi bo lela na ba o. Bible zo senga bo lela na ba o baza ko lela. Te o kumi na matanga. O teli attitude. O mouni batuba ana pasi. La que ça peut passer compatir na baninga o baza ko lela non motoza na kati ya matanga oke de gauche mabe si fe monaka na Janine na ke posa Janine mbote Sophie na ke posa Sophie mbote Julien na ke posa Julien mbote Kabibi na ke posa Kabibi mbote oh bon ba Julien ba Sophie ba Kabibi bango ba ko ko se déplacer te ceux qui ba yebi ba ko pesa yo pe mbote boza makanisi bo posa musika mom kire ngana yebisa bino yango wana bo moninga pe na latin noir attitude matanga ponga pene na zaboy na kepe matanga na kepe kotika moko ya biso na wapi na dernier demeure na ye komuna titido na kozala nango ya matanga no ya kobina no soki ya ndenge nini no ata ba biso ki nzete tenga mebonga susu te metole mbakolo bate tango tozana bo botolo baka lokole bana basenga kingai babi mama parle un peu au daron j'espère que ba daron boyo balbi na ba daron te babi ba daron
bah toi troisième âge, j'espère que boyoki vous dire que se comporter le corps la jeune fille, vous dire que se comporter le corps là-bas à 30 ans, vous dire que se comporter le corps là-bas à 40 ans, vous se comporter selon âge yo, vous anango, vous êtes exemplaire pour ma cambo esa collègue, il y a un débat na pe bako sala na mikoleza ko ya ba ete ba mama abiso bo ete ba mama bazali soli ba kufeli bazala ki boye bazan exemple ya malam waza mateur ko yoka ba bela mona wa muntu wa mufa wa teleja na kolek satan o mingi te ponga pena ki ko tika o ya ngande ko wapi na dernier de merne